kane na bozambe e yawe yemba yawe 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 yozamo santo yozamo santo yozamo santo yozamo santo e ya ya e yoko kane na moto te e yawe yoko kane na bozambe Yahweh, na na bozambe na yoe, na bozambe na yoe, na bozambe na yoe, na bozambe na yoe, biswa tukuka medhi yoe, awana bende tukuka medhi yoe, yoe. Awana virge tofuka na mesuwe jeseke Yahwe yoko kane na bozambe Yahwe yemba Yahwe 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 yozamo santo yozamo santo yozamo Yozamo santwe ya ya e yoko kane na moto te e ya we yoko kane na bozambe e ya we na na bozambe na yo e na bozambe na yo e na bozambe na yo e Na bozambe na yoe, biswa tufuka meza. Na bozambe, Yahwe, yemba Yahwe, Yahwe, Yahwe. Yozamo santo, yozamo santo, yozamo santo, yozamo santo. Yoko kane na moto te, Yahwe. Yoko kane na bozambe, Yahwe. Na na bozambe na yoe, na bozambe na yoe, na bozambe na yoe, na bozambe na yoe. Biswa tufuka medhi yoe, awana virge tufuka medhi yoe, awana virge tufuka medhi yoe, awana virge tufuka medhi yoe, ataeza pasi, na bomo inanga eza pasi, na libota nanga eza pasi. Awana verge yeza pasi, tozali na elikia, tozali na elikia, toyebi yozaliawa, toyebi yozaliawa, Zambia komba yozaliawa, Zambia sipemsi yozaliawa, Zambia santre penyuel yozaliawa, Zambia jisese yozaliawa, toyebi yokosala, toyebi yokosala, na bomo ilanga yokosala, na libota nanga yokosala, na mboka Kongo yokosala, toyebi yokosala, a toi seul j'ai mis ma confiance. À toi seul, j'ai mis ma confiance. Je sais que tu es là. Le Dieu de Mama Oude, tu es là. Le Dieu de Kumba, tu es là. Tu n'as jamais changé. Tu n'as jamais échoué. Je sais que tu es là. Na mozindo na yoe. Na mozindo na yoe. Na mozindo na yoe, na mozindo na yoe, na benga kayo inombe,
No venga acá yo el hombre a combate le mae, el hombre existe se tele mae, el hombre existe se tele mae, el hombre se entrepeña le tele mae, el hombre si fem si tele mae, el hombre tele mae, el hombre nanga tele ma, el hombre nanga tele mae. Ozanzambe, yes, Ozanzambe, Okotika Nzambe, Libanda Nzambe, Mzoso Azate, Papa Nazako Tombola Kitina Nabukonzi, Nazako Tombola Bonzambe na yo, Nzambo ya Sala Kesika Maela Batu Suki, Nzambo ya Zali Kolo ya Banzambe Nyonso, Ngana Yeko Tombola Jezikri de Nazareth, O Yeba Kinga Nazana Libumwa Baboti Nangai, O Kenda Kolo Kotanga Yesika Bateka Ngana Libota. Tu es mon Dieu, tu resteras mon Dieu. En dehors de toi, il n'y a pas d'autre Dieu. Tu es l'unique et le véritable. Toi qui dis que la chose arrive, toi qui appelles les choses qui n'existent pas l'existence, toi qui es le premier et le dernier, toi tu es la Genèse et l'Apocalypse, tu es le commencement et la fin de toutes choses. Moi je t'appelle Alpha Omega, Ubongina Kembo, Netolamana Yo, Yo Salabambula, Tokutanite, Yo Batelibiso, Lelo Sepela Kinzam, Tokutanana Mwana, Natika Kimwana Muke, Lelo Akomi Mwasi, Akomi Mwasi Munene, Yo Nde Zambe, Ozako Tombola Ye, Yo Zodako Batela, Yo Nda Ozanyo Sopona Biso, Totomboli Ozambe, Toko Kamba Kamono Kote, Toko Zalaba Ingrate, Toko Tatola Kamunene na yo, Nzambe Avana Yao Yebi Sakanga, Mwana Mwasoyo, Aza Mwasi Munene, Lelo Sasewa, Tiye Dernier Ta Parole Pour L'Accomplir, Moi Je T'Élève, Moi Je T'Adore, J'Annoncerai Tes Bienfaits, Dans Ma Vie, Dans Ma Famille, Tiye Notre Dieu, Papa Tu Mérites La Gloire, La Puissance, La Force, L'honneur, la gloire qui te revient à toi et à toi seul. Parce que tu es le Dieu Tout-Puissant, tu es fort, tu es grand. Seigneur, toi tu fais au-delà. Là où les gens n'arrivent pas à faire, c'est là où toi tu fais. Toi tu ramasses les indigènes et tu les fais asseoir avec des gras. C'est toi Seigneur qui connais Abbaïsé. C'est toi qui as combattu les rois forts. Il n'y a que toi l'homme de Galilée. Il n'y a que toi Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a que toi le Seigneur des Seigneurs. Il n'y a que toi le roi des rois. Papa, toi qui es assis sur le... Toi qui es assis sur ton trône, c'est toi Jésus-Christ de Nazareth. Ah, tikana kumisa yo, tikana sanzula yo, po ya kokane na yo, azate, ozanzambe, ogo tikana nzambe, naza kukumisa yo. Nadi, nadi to wa kumbele ya Bwana, nadi, nadi to wa kumbele ya Bwana, nadi miye, nadi to wa kumbele ya Bwana, nadi miye, nadi to wa kumbele ya Bwana, kizazi kyangu kyote na kito wa kumbele ya Bwana, kizazi kyangu kyote na kito wa kumbele ya Bwana, mukini yetu. Na ito wa kumbele ya Bwana, najimi ye najito wa kumbele ya Bwana, najito wa kumbele ya Bwana, najimi ye najito wa kumbele ya Bwana, iti yetu na ito wa kumbele ya Bwana, bazazi yangu bote na bato wa kumbele ya Bwana. Nadi, nadi to wa kumbele ya Bwana. Nadi miye, nadi to wa kumbele ya Bwana. Ozanzambe, ozanzambe, obongina lokum, oza malam Seigneur, oza na bolingo, bolingo na yo. Eza ya bomontote, kotala na yo, eza kotala bomontote, kosala na yo, eza kosala bomontote, ndeti na tolobi, ozanzambe, ozanzambe, obongi na lokumo, libanda na yo, nzambe mususu loko na yo, azate, tiye la man kache, tiye l'étoile brillante du matin, tiye le premier et le dernier, la jeunesse et l'apocalypse, ah, tu n'as jamais changé, et tu ne changeras pas, tu n'as jamais échoué, et tu ne échoueras pas, parce que tu es le Dieu Tout-Puissant. Tu es assis sur le trône, à la droite du Père. Je t'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Tu es omnipotent, omniscient, omniprésent. Toi qui dis et moi la chose arrive. Toi qui appelles les choses qui n'existent pas l'existence. Tu es notre Dieu, Adonai.
Elohim, les pourvoyants, les rochers des anges, ensemble avec les anges qui te glorifient 24 heures sur 24 heures. Papa, ils jettent leur couronne devant de toi en disant, c'est toi l'agneau immolé qui a été souverainement élevé. Tu es Jésus-Christ. Reçois la gloire, reçois la puissance, reçois la force, reçois l'honneur qui te revient à toi et à toi seul. Parce que tu es Dieu, aux Zambé, aux Gotikalan Zambé, Libandanayo, Mosusolokolayo, Azate, Azate Seigneur, Oyazana Bolingo, Ekamusakabatu, Oya Salaka, Elengi Sakabatu, Osalaka Sika, Mayela Batu Suki, Yondo Big Sakamalad, Oyo Kisi, Ezate, Ezande Yo Salaka, Ozako Pele, Baso Bazangi Batrump, Bazako Bota Zambé, Baso Bikumba, Opes Bazako Bota Bama Pasa, Seigneur Tozako Monango, Nanya Kuka. Aux lumières, la lumière du monde, aux anzambé nangai, zolo comme Seigneur, comme mama yo. Kumama, Masia, kumama, Masia, kumama. Na bomo inanga ya kumame, Masia, kumama. Na libota nanga ya kumama, Masia, kumama. Na moka ya bebe ya kumame, Masia, kumama. Oh, na Belgique ya kumama, Masia, kumama. Kumama, kumama, kumame. Masia kumama, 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 Masia kumama, biso tokolonga pona Yesu, bana na Nzambe tokolonga pona Yesu, tokolonga, tokolonga biso pona Yesu, tokolonga, tokolonga ye, pona Yesu, bana na Nzambe tokolonga ye. Oh, à tes danses, mon maman. Alléluia. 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 Yondeli bangana talo. Yondeli zibana bomoy. Yondeli zambe nanguya. Alléluia, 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 alléluia. Bon, je vous laisse, hein. Marie-Louise et l'équidon. Bisous. Canabon Zambé, eh Yahweh,
Yemba Yahweh, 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 Yosamo Santo, Yosamo Santo, Yosamo Santo, Yosamo Santo, Yoko Kanina Moto Te, Yahweh, Yoko Kanina Bonzambe. Yahweh, na na bozambe na yo na bozambe na yo na bozambe na yo na bozambe na yo biswa tufuka medhi yo awana verge tufuka medhi yo awana verge tufuka medhi yo awana verge tufuka medhi yo ata eza pasi na bomo inanga eza pasi na libota nanga eza pasi awana verge eza pasi tozali na elikia tozali na elikia toyebi yozali awa toyebi yozali awa Zambia komba yozaliawa Zambia sipemsi yozaliawa Zambia santre penyeli yozaliawa Zambia jisese yozaliawa Toyebi yokosala Toyebi yokosala Nabomo inanga yokosala Na libota nanga yoko sala, na mboka Kongo yoko sala, toyebe yoko sala ye. A toi seul j'ai mis ma confiance, à toi seul j'ai mis ma confiance, je sais que tu es là. Le Dieu de Mama Oude, tu es là, le Dieu de Kumba, tu es là. Tu n'as jamais changé, tu n'as jamais échoué, je sais que tu es là, na mozindo na yoye, na mozindo na yoye, na mozindo na yoye, na mozindo na yoye, na venga kayo elombe, na venga kayo elombe. Elombe a combattu les maïs. Elombe dit c'est les maïs. Elombe dit c'est les maïs. Elombe s'entrepeigne les maïs. Elombe si femme c'est les maïs. Elombe les maïs. Elombe nanga les maïs. Elombe nanga les maïs. Aux Zambé, yes, aux Zambé. Okotika na nzambe libanda na nzambe mzoso azate papa na za kutombola kiti naona bokonzi na za kutombola bonzambe na yo nzambo ya sala kesika maela bato esuki nzambo ya za likolo ya banzambe nyonso ngana ye kutombola yo Jésus-Christ de Nazareth oyeba kinga na za na libumu ya baboti na ngai okenda kolokota ngai esika bateka ngai na libota tu es mon Dieu tu resteras mon Dieu en dehors de toi il n'y a pas d'autre Dieu tu es l'unique et le véritable. Toi qui dis que la chose arrive, toi qui appelles les choses qui n'existent pas l'existence, toi qui es le premier et le dernier, toi qui es la Genèse et l'Apocalypse, tu es le commencement et la fin de toutes choses. Moi, je t'appelle Alpha Omega. Ubongina Kembo, Netola Manayo, Yo Salabambula, Tokutanite, Yo Batelibiso, Delo Sepelakizam, Tokutana Mwana, Natika Kimwana Muke, Delo Akomi Mwasi, Akomi Mwati Munene, Yo Nde Zambe, Ozako Tombola Ye, Yo Zodako Batela, Yo Nda Ozanyo Sopona Biso, Totomboli Ozambe, Toko Kamba Kamonokote, Toko Zalaba Ingrate, Toko Tatola Kamunene na Yo, Zambe Avana Yao Yebisakanga, Mwana mwasoyo, aza mwasi munene, lelo sa se voit. Tu es dernière ta parole pour l'accomplir. Moi je t'élève, moi je t'adore, j'annoncerai tes bienfaits dans ma vie, dans ma famille. Tu es notre Dieu. Papa, tu mérites la gloire, la puissance, la force, l'honneur, la gloire qui te revient à toi et à toi seul.
parce que tu es le Dieu Tout-Puissant. Tu es fort, tu es grand. Seigneur, toi tu fais au-delà. Là où les gens n'arrivent pas à faire, c'est là où toi tu fais. Toi tu ramasses les indigènes et tu les fais asseoir avec des gras. C'est toi Seigneur qui connais Abbaïsé. C'est toi qui as combattu les rois forts. Il n'y a que toi l'homme de Galilée. Il n'y a que toi Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a que toi le Seigneur des Seigneurs. Il n'y a que toi le roi des rois. Papa, toi qui es assis sur le... Toi qui es assis sur ton trône, c'est toi Jésus-Christ de Nazareth. Ah, tikana kumisa yo, tikana sanzula yo, po ya kokane na yo, azate, ozanzambe, ogotika na nzambe, naza kokumisa yo. Nadi, nadi to wa kumbele ya bwana, nadi, nadi to wa kumbele ya bwana, nadi miye, nadi to wa kumbele ya bwana, nadi miye, nadi to wa kumbele ya bwana, kizazi kyangu kyote na kito wa kumbele ya bwana, kizazi kyangu kyote na kito wa kumbele ya bwana, mukini yetu. Naito wa kumbele ya Bwana, najimiye najito wa kumbele ya Bwana, najito wa kumbele ya Bwana, najimiye najito wa kumbele ya Bwana, iti yetu naito wa kumbele ya Bwana, badazi yangu vote na bato wa kumbele ya Bwana. Najito wa kumbele ya Bwana, najimiye najito wa kumbele ya Bwana. Ozanzambe, ozanzambe, obongina lokumu, ozamalamu Seigneur, ozana bolingo, bolingo na yo. Eza ya bomonto te, kotala na yo, eza kotala bomonto te, kosala na yo, eza kosala bomonto te. Ndeti na tolobi, ozanzambe, ozanzambe, obongi na lokumo, libanda na yo, nzambe mususu loko na yo, azate. Tu es la manne cachée, tu es l'étoile brillante du matin, tu es le premier et le dernier. La Genèse et l'Apocalypse, ah, tu n'as jamais changé et tu ne changeras pas. Tu n'as jamais échoué et tu n'échoueras pas parce que tu es le Dieu Tout-Puissant. Tu es assis sur le trône à la droite du Père. Je t'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Tu es omnipotent, omniscient, omniprésent. Toi qui dis un mot et la chose arrive. Toi qui appelles les choses qui n'existent pas à l'existence. Tu es notre Dieu, Adonai. Elohim, les pourvoyants, les rochers des anges, ensemble avec les anges qui te glorifient 24 sur 24. Papa, ils jettent leur couronne devant de toi en disant, c'est toi l'agneau immolé qui a été souverainement élevé. Tu es Jésus-Christ. Reçois la gloire, reçois la puissance, reçois la force, reçois l'honneur qui te revient à toi et à toi seul. Parce que tu es Dieu, aux Anzambé, au côté de l'Anzambé, Libanda Nayo, Moussou Lokolayo, Azate, Azate Seigneur, Oyazana Bolingo, Ekamu Sakabatu, Oya Salaka, Elengi Sakabatu, Osalaka Sika, Mahela Batu Suki, Yondo Big Sakamalade, Oyo Kisi, Ezate, Ezande Yo Salaka, Ozako Pere, Baso Bazang Batron, Bazako Botanzambe, Baso Bikumba, Opes Bazako Botabama Pasa, Seigneur Tozako Monango, Nanya Kuka. Yo, Nazako Sala Lokolayo, Osako tombo la biloko Zanga form, Yonde Osako Pesa forma, Yeso Bato Mutili, Baluka Kabato Bazana forma, Baluka Kabato Bazana Makombo, Me yo Salakabatu, Opesa Kabakombo Sakombo Zalete, Yo tombo la Kesuke Zali Pamba, Osele Komitina, Yesu Nana Kokanena yo, Libanga Natal, Lizibana Bomoi, Lizia de Majenes, Omona Kingai, Okekulukutangai, Pona Kolekisanga Zela, Zelaya Bomoi, Zelaya Pulele, Zelaya Lumi. Aux lumières, la lumière du monde, aux anzambé nangai, zoa le kumu Seigneur, kumama na yo. Kumama, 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 eh, masia, kumama, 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 masia, kumama. Na bomo inangaya kumame, masia, kumama. Na libota nangaya kumama, eh, masia, kumama. Na boka ya bebe ya kumame, masia, kumama. Oh, na Belgique ya kumama, eh, masia, kumama. Kumama, kumama, kumame. Masia kumama, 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 masia kumama, biso tokolonga, pona Yesu, bana na nzambe tokolonga, pona Yesu, tokolonga,
Tokolonga bisokona ye. Tokolonga tokolonga ye. Bona Yesu bana na zambe tokolonga ye. Bona Yesu balinga na zambe tokolonga ye. Oh, I think that's more mama. Hallelujah. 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 Bisous.